Caméra ya Molière Télévision et beta kina nuturu awa tozali na province ya Congo Central mingi na mboka lufu oyo ezali frontière ya Angola na RDC ndenge kaka bozali komona awa tokomaki nano na frontière basoda ya frontière bayaki kosala contrôle na bango nde bapesa kibiso ndengisa ya kokota na marché ya lufu tobandaki nano awa pona kozwa laisser passer oyo ekopesa biso ndengisa pona kokota na ngambu ya marché ya Angola nzela caméra ya Molière Télévision ezali kosala nanu musala nango awa na marché ya lufu tozali kokende malembe kino toya kokota vraiment awa na kati ya ngambu ya marché ya Angola tomonaki marché Angola batu bazali mingi te ba service na bango soki ba bengi bino bakosenga bino kaka laisser passer bolakisi bango bako toucher bino na ba poche te et puis boleki boke kosala nini oyo esengelaki bosala image yango yo ezali kaka kotalisa tobandaki nanu awa kote tomonaki dépôt ya ba XL masanga ya Canet oyo ezali kouta na ngambu ya Angola ezali kokota na mboka na biso toyebite na banzela eyaka ndenge nini kote basala kango basalela kango ndenge nini tango toleki nanu dépôt ya ba XL topusani malembe toke komona conteneur moko ya monene oyo ezali kokitisa ba Canet o masanga ezali na kati babengaka yango kuka ezali ko régner awa na République démocratique du Congo ezali koteka makasi pe bana mboka bazali ko konsomango pe makasi tomoni bakourage ndenge nini bazali kosala décharge ya bakuka kasi toyebite na ngambu ya Angola basala kuka ndenge nini eyelaka ndenge nini pambate ezali masanga oyo ezali na kati ya linjanja c'est-à-dire Canet normalement esengeli ezala côté oyo ezali na malili pena kasi awa tosalaki constant conteneur wana malili ezali te parce que soki moi ebimi esengeli conteneur échauffé kuka pe ekochauffer yango wana lelo ozomona bana mboka mingi bazobela cirrhose de foie na ba cancer pona masanga oyo bazali komelango ezali vraiment malamu mingi te kasi ya pasi ezanini façon bazali ko exposer ba Canet oyo ezali vraiment kitoko te tosalaki consommation nga mangola kitoko na retour na biso siko to ekinde ko silisa gambu ya mboka na biso République démocratique du Congo na ngambu ya marché ya lufu ndenge kaka bozali komona batunde mutulikolo ya mutu ndenge bozali komona botala na ngambu ndenge nini ba échange ya biloko ezali kosalema pe na ngamu mususu bayanke pe miyibi bazali koyiba botala lokola jeune oyo azali koyiba mutu na présence ya ba agent de l'ordre moto kotungisa ye azali te oyo azali kobenda eboye azali nde muninga na ndenge bayokanaka soki ya yibi muninga na ye aye kokotela ye miyibi na ngambu ya marché ya lufu awa na République démocratique du Congo désordre kutu koloba te n'importe qui a interpeller yo a kosengo laisser passer a contrôler ba poche nyonso kozwa azui avoleka opesi ye 1500 francs topé 500 francs Ça va faire voir la mythe, ça va les comment ça va? Ça Bon numéro il est gâté. Regardez. Totalika mpanza tomoneka koya ada na kata tani mawele kate tofuyeka tokota boy ya bakuka na se ya babage kuka bazali kotiango na se ya mabele propriété pe kobatela ngo ezali malamu te wana konsa oyo caméra ya Molière Télévision esalaki tobeti tour lisusu na ngambo bazali koteka ba miliki pe na ngambo bazali koteka ba loso na ngambo musu bazali koteka ba huile semulu kutu koloba te ndenge bozali komona wana musala oyo Molière Télévision eyaki kosala awa na marché ya lufu oyo ezali na ngambu ya République démocratique du Congo pasi ezaka kanini désordre
biloko non ezala te tokosenga na bakonzi ya mboka ete babiloko oyo ezali kowuta na mboka Angola ntango ezali kokota na ngambo na biso esengeli kokontrolaka yango badate d'expiration yango eske expirato ezali normal oyo esengeli bana mboka bakonsome mpona kobatela sante ya peuple congolais pe biloko wana esengeli efutaka bataxe ndenge basosiete ya Brascol oyo ezali awa na République démocratique du Congo ndenge bafutisaka yango bataxe ebele kasi basosiete wana elongola bana mboka na chômage epesa bango misala kasi taxe bazali kofutisa bango makasi awa na lufu kutu bosana na taxe pamba te bandeko na biso bendikape soki amemeli mutu eloko akofuta na ye kutu taxe te pe bamituka oyo ezali kocharge biloko boye soki ekoti na ngambu ekofuta nango taxe te pe mutu akokontrola yango azali te wana nde esalaki pasi ndenge bazali komona baporteur bazali komema boye taxe kutu bosana na nzoka te taxe ematisaka kita ya mboka service ya contrôle osese kutu yolela on dirait existaka te pamba te biloko mingi ezali kokota awa ezali déjà expiré toyebaka te mosala ya OCC awa na lufu ezalaka nini omona mutu moko ake etelemi kuna atali kaka molangi bapesa 500 francs aleki abengi yango contrôle wana ezali malamu te esengeli sante ya bana mboka ezala malamu masanga oyo ezali kokota mingi awa ezali nde kuka yango pena tozali kobeta sete na kuka ata kutu ezali frontière kasi badepo pe esengeli ezala mpona kobatela biloko oyo bana mboka bazali kobaka te kasi bazali nde kolia yango pe komela yango taxe nde tozali kobetela sete na mambima tali taxe biloko mingi ezali kofuta taxe te leta congolais soki ozali na souci ya bana mboka masanga oyo ezali kokota awa esengeli kokontrola ngo nanu na source kote nini ezowuta basalaka ngo ndenge nini bana mboka pe bazali kokonsuma ngo makasi yango wana lelo osomana bato mingi bazobela toyebi te masanga oyo propriété nango bazwaka ngo lolenge nini pe ezali kokota awa kasi tango kamera ya Molaire Télévision elungwe na marché ya RDC ebandisi kozonga na frontière mpona kozonga awa na Kinshasa botela ndenge nini bamasanga oyo ekotaka awa na Kinshasa mususu batiango likolo mususu na se mutu avandi likolo toyebi te oyo ezali nini tokosenga kaka na l'état congolais esengeli kotia ordre makasi awa na frontière ya RDC entre Angola na mboka ya lufu parce que awa mutu akokota basengeka 500 francs aleki na ye toyebi te awa banani bazali kokota pe banani bazali kobima biloko nini oyo ezali kokota kasi ya kokamwa eza nini bakongole mingi oyo bayaka awa bayaka nde kosombola bango kaka biloko na ngambo ya Angola bakotisaka mbongo makasi kasi bangole soki baye na marché na biso basombaka kaka safu na kombo eloko wana pe ekamusaki bana ya mboka pamba te tomonaki bakongole na ngambo ya Angola bazosomba biloko c'est-à-dire bazokotisa mbongo kasi bangole awa safu kaka eloko ezanga ntina na kombo mpona kokombola ekambo wana pe ekamusaki kamera ya Molaire Télévision botela ndenge nini baéchange ndenge nini esalemaka biloko ebimaka na mutuka po oya Kinshasa ndenge nini sa contrôle douane kutu bosana na yo lufu makambo bakonza mboka botia ordre makasi ba taxe oyo bofutisaka ba société Brascol awa cher esengeli pe efutamaka na lufu parce que babiloko ezali kokota awa ezali kotekama ndenge pe kaka masanga oyo esalemaka awa etekamaka esengeli pe efutaka taxe nango kitoko ndenge pe masanga oyo ezalaka awa efutaka taxe caméra Molaire Télévision lufu makambo